Bandeko na nga ba Congolais, bisika nyonso bozwami na monde entier. Ba Congolais à RDC, je dois préciser, ba mbote na bino, ba bonjour na bino, ba bonsoir na bino, et puis ba bon dimanche na bino, bisika nyonso bozwami. Na ye kopesa moi conseil ka ndenge ezalaka lelo dimanche, eza mokolo tozalaka na ba repo, biso nyonso topesa na conseil, tosololaka, topartageaka ba idée. Na ye awa lelo, na ye kolobela, na kobana nao na koloba likambo moko. Boyebi ngai na bemission na nga nalobaka na yaka kolobela ba faible. Neti soki mutu likambo ekuti ye, aza na mutu azolobela ete, to batu mususu bazo critiquer, na yaka na ye kopesa mo eloko moko boye pona ko fortifier na mutu wana, na kolakisa peut-être bolamu ya mutu wana tozolobela. Donc na ba émission na nga na yaka kolobela bato baza faible na minute wana. Soki na communauté mutu moko boye tozoloba asali boye mataki boye kitaki boye na yaka pona koya ko penser, na yaka pona koya ko pesa mwa toli, et puis ko pesa ko lakisa peut-être bolamu ya mutu wana, et puis ko meka ko loba na sens que ko défendre mutu wana. Donc nga na yaka ko défendre, na za défenseur ya ba faible. Voilà, avant to banana lobina no bongo pona lingite ke batu ba bando critiquer pona critique penza batu bele bazala nango. Ba ba ka ko finga ko ya bandi ko finga ye ko finga. Ayoki nano ate loko zolo batele ko tangi komboka ya muto lingi lobela bandi déjà ko finga. Pona d'abord information bato batindanga okende ko sala. Mamoze loko sala te kendo sa na za bele osala ebele. Et puis pona information na bino moni ba job ya poto na za muto ya poto ya tongo. Na ya poto tongo penza. Donc na za ne loko bo tindanga na kendo sala te na sala. Et puis, nga siko na comment engager bato. Donc, naza parmi bato oyo, bazo silisa chômage na Congo. Pour votre information. Avant na kota na YouTube, avant na fongo la chaîne ya YouTube, nga Rosette la Fleur Dambo. Avant na fongo la chaîne ya YouTube, j'avais déjà plus de 10 personnes. Dieu me voit parler. Plus de 10 personnes. Oh, basale la nga na Congo, basala kana futa bango chaque fin du mois. Avant na YouTube. Donc, na yeko lukambongo na YouTube te, naza nango. De na ye ko luka ko yeba na YouTube te naza na besoin na ngote. 3 na ye ko luka musala na YouTube te naza patronne. Donc wana ndenge kutu to sala clair. Avant na loba makam ndenge na loba. Donc naza déjà patronne avant na fongola nini site o ya YouTube. Naza déjà patronne na Congo bato bayebi ba inoli kulia avant de pas na Kinshasa. Ayebi moi j'ai des immeubles. Inoli kuli avande pa na nga na Kinshasa, ba yuyu vumuka ba vande pa na ngai, ba Yves Kashala ba vande pa na nga, ba ze belé ba vanda déjà na ba appartement na nga na Kin. Donc naza na plus avant na bakisa 5 personnes ya YouTube ba travailler, avant na bakisa ba 5 oyo bazali. J'avais déjà 10 personnes. Donc pona ko banda bato ba koma ba commentaire, oyebi mutu to bandi ko commenter, bandi ko koma n'importe quoi. Na ebisi bino, j'ai 15 personnes. Oh, on appelle ça bango mbongo fin du mois. Là, tu as les 30. Donc, lobby no na Western Union. Na tindi mbongo ya salaire à 15 personnes na Congo. Musala photo sala kayango wana soko sana mo eloko muke osali pona juste pona ko aider baninga avant mboka ebonga po tokozela ka mboka ebonga te po bato bakende misala ba okufa te bokufa na nzala. Do to créer ka biloko mike po esunga baninga baliaka. Baza na mwa salaire po baliaka po misala eza na Congo te biso toyebi pasi eza na Congo. Olio vanda ka wana ozo komaka n'importe quoi, ozo commenter, ozo fingaka, to raisonnanga pe to poussaka na ba raisonnement na biso mwa musika po to meka ko aider bato baza na Congo. Voilà. Et ça la bien parce que bato ba souffrir na mboka na biso. Mais so mutu azu mwa job ne mwa musana ne muke. Bato boko sala ngo peza ka biso bato za ba kotoyo parce que kotoyo quand même mwa mbongo emona naka ofongole mwa boutique mwa elo moko boy o engagé bande komi bale misato po ozala na mwa part na yo ya responsabilité na mboka wana parce que mboka wana eza ya biso nyonso et appartenir na biso. Donc photo edaka baninga na biso o baza kuna to funga po ça que opesi otinde mutu Western Union à $50 lelo. Après une semaine, 2 semaines ou bien un mois mbongo ane aussi là. Lobby au sengo lisusu. C'est quoi biso to zabat moko to repoussaka ba raisonnement. Olena kabela mutu $100 lelo. No sande ni po azwa salaire chaque fin du mois. De ba idenga na zala nango yango wana. Voilà. Ya ko meka ko ede baninga bazwa nde misala. Ko tindela ete. Lakisa mutu ko loba mbisi, ko kabela mbisi te. Voilà, na bandi nano wana, na bandi nano. Pona yebi ba commentaire bo koma. Bo banda ko finga déjà tout ça. Na zangelo o sala te, na za mutu azo kipe lokola nga aza te na ndimite.
na travail quand même na kati avion ndenge bomonanga ok c'était d'abord ça parce que vidéo na ote ko sala en Afrique du Sud na eka lobby vidéo na ote ko sala en Afrique du Sud dernièrement na mona batu musubo commenter oh mama ozangi eloko ko sala kendo luka ba nini ba job bo sala na poto ngana luka job na poto te na la mutu ya poto ya tongo donc to timbela poto to yebi makambo to salaka naza patronne pour votre information naza patronne na kende suko luka ba job te na komi ko pesa bato ba job donc problème yango wana voilà nini eloko nalingi na loba liboso penza vana fanda video o yango wana bolimbisanga bandeko obolanda nga peut-être na lingi na exagérer un peu muke lelo mais bolimbisanga kaka ezaka komeka kaka ko éclaircir bato balinga kofinga ma commentaire ya kofinga na ye kolobela sikoyo nazongi sikoyo na chose sérieuse voilà na ye kolobela sikoyo lelo eza dimanche na ye kolobela ndeko na biso ya mwasi oya journaliste biso nyonso toyebi ye Karine Mokonzi la baronne oyo azalaka na émission na ye na garde centrale oyo asirnoma yango pardon azala na émission na ye na RTGA oyo asirnoma na kombo ya garde centrale émission ya Karine Mokonzi ya garde centrale lelo à notre grande surprise tomoni Fifi Siwa ye pe azakaka travailleuse pe kaka ya RTGA tomoni ya komo passer émission wana na même cachet wana ya gare centrale donc même cachet donc même combo ya émission ya Karine Mokonzi au gare centrale tomoni pe Fifi Siwa azosala émission aza aja ya kala a travaillé déjà na RTGA mais tomoni alekisi émission wana et puis batie même cachet au ya Karine Mokonzi gare centrale. Or il y a 3 ou 4 émissions à Karine ici il y a pas longtemps nalandaki azolo ba alobi alingi azonga na gare centrale apesi ba chef ten na mbote ba chef na ba place ala ka apesi ba kombo na bango apesi bango ba mbote alobi d'ici là ozonga na ye. Et puis à notre grande surprise le lot moni c'est Fifi Siwa nde akomo sala émission wana voilà bandeko nazana elo mona ngina loba pona eloko wana pona yebi bato ebele na koti na YouTube bato ba ebele bazo commenter bato mususu bazo sepela bato mususu ba finga bato mususu baza donc so muto alingi ka loba ba blokoti ba bandi ko finga ye ba bandi ko koma bato ba créer ba YouTube ebele wana batie ba commenter bazo finga na oti ko tala ngo sikoyo et puis singa moi idée moko boyena osola kana ba oyanga o balinga biso ya Congo température na kobanda nanu na koloba congolais tobosanaka mbangu tobosana makambo trop mbangu soki eleki ka 2 semaines 3 semaines mututu abosani tozobosana d'abord que RTGA eza chaîne ya munene na Kinshasa batiaka mutu balingi na place bango balingi toyebi bien que Karine Mokonzi bapesaki ye suspension bato ebele ba commentaire pona afingaka ba leader ya ba leader musicien na biso ye moko apesa explication ne poto kolobaka otoyoka ye moko apesa explication na lobi ye asalaka isusu ba suspendre ye pona ba voyage a respectaka air ya musala te comme voyager trop donc point mibale apesa ki yangwana to se retrouver lelo azana na suspension na ye mais dernièrement apesa comment ekolobele su musala na ye na ozonga na RTGA blabla to mona notre grande surprise lelo to moni Siwa aosa makam aosala émission wana RTGA eza chaîne ya munene engagaka ndenge na lobaki kala mingi te awa ke engagaka muto elingi basispandaka muto balingi batiaka po eza entreprise na bango baza ba chef batiaka muto balingi bazobelongola muto oyo pe balingi. À notre grande surprise tomoni Karine Mokonzi émission na ye Fifi Siwa oyo asala peka na même chaîne wana akomosala ngo na même cachet wana ya gare centrale. Or toyebi biso nyonso l'air Karine abanda na gare centrale na RTGA pardon ye mto ya na kombo wana gare centrale ayambaka na ba musicien ayambaka ba saper ayamba asalaka bisala sala na plateau na ye et puis bato ebele batalaka ye bato balingaka ye batalaka ye basepela nango voilà asala ba émission na ye bien. Je me souviens une fois nazaki na Kinshasa soki gare centrale ezoleka ya Karine Mokonzi na 11h bato bavandaka liboso ba télé na bango ba otala ebele
nga ke na kin trop bato penza bavandaka penza surtout bana ba jeune garçon ba jeune fille et tout ça bavandaka penza liboso ya baekran na bango ebele presque Kinshasa mobimba eloko wana etinda mwana mwasi wana ayebana na kini apart nano baoyo ya bato mosusu bayebana kaka na internet soki okomi na kini bayebi ye te ye ayebana na kini apartir émission na ye wana mpo azalaki liboso toyebi so azalaki na Congo mikili abandi mpenza koyebana te aye koyebana lere abandi na RTGA aye kobanda na émission na ye wana ya Gare Centrale donc bana ebele batalaka ye bamisicien balekaka ye moko asalaka alataka ne bien soki azosala baémission na ye asalaka babiloko na ye lokola bahumour na ye wana batéâtre na ye na plateau voilà bato batalaka ye trop biso nyonso toyebi. À notre grande surprise lelo le 30 septembre 2018 tomona kaka ye aza na suspension na ye tomona kaka Fifi Siwa abandi émission wana et puis na même cachet ya Gare Centrale et puis même air oyo ya bande osala bandeko tokoloba ndeni toloba eloko moko nga nalobi nayebisi bino nga nazalaka wana mpona odefendre ba faible naza ni ndeko ya Karine Mokonzi te naza ni famille na ye te ni ndeko na ye te ni ekolo na ye te natika mpe komona ye te nakendaka na kini kosala babiloko na nga babiloko na nga nasalaka babusiness na nga nakenda otala bato te natika okutana na ye te mais tokotaka na YouTube nakoti na YouTube namoni eloko wana na odefana naza so namoni likambo soki eza namoni mpenza bato nyonso bazolobela motu wana mabe na okotana lakisi mwa bien ya motu wana peut-être motu moko to de personnes baoyokanga fi wana toyebi ke émission wana ye moto afula yango na RTGA baémission eza ebele Karine Mokonzi moto afula émission wana na RTGA ye moto aya nango aimposa yango bato batalaka ye batala Karine Mokonzi na RTGA na émission na ye ya Gare Centrale so toyebi donc afula émission na ye wana amatisa yango world toyebi yango biso nyonso et puis c'est une fille battante abundaka penza pona émission ne wana koluka ye moko pe alobango na baémission koluka invité tout ça parfois omona aza na invité te mais azolobaka ye moko aosekisa na ye osama makambo na ye lelo tomoni paf bapesi yango Fifi Siwa toyebi mpe bien ke Fifi Siwa aza moto ya sika te Fifi Siwa azali moko pe ya ba agent ya RTGA asala pe kuna asala émission ne moko boye ba 11h12 nayebi te ba 11h12 na semaine na tongo émission na eza na impact lokolo ya Karine te ngai bofinga ngate na yaba pe moto afinga ngate bobino bofinga bato omona mutu te oyebi ete po omoni ka azoloba na YouTube ndenge YouTube yango esangisa biso alo lokoti na yo bandi kokoma n'importe quoi oza na coin na yo soki na salo place olalaka soki wapi alo bandi na okokoma makambo na oloba nalingi moto afinga nga te bolimbisa nga mpenza pardon makasi Fifi Siwa asalaka émission na ye toyebi biso soki ezala na impact lokola oyo ya Karine te bato ebele batalaka Karine Fifi Siwa ye batie sikoyo na émission oyo Karine na bandi osala eske osala yango ndenge mokolo nango bandi osala mpo lelo biso nyonso totali ye nga natali yango on voit vraiment la différence eza teke mpo moto asali mabe nde siko biso nyonso tokobanda kofinga konini parce que kofinga opesa solution te bapesaka moto conseil nayebi te bokoloba bongo Karine yango azwi afingaka bato tout ça mais tokomosala makambo lokola mwasi oyo bato aye kofunda ye pa Jésus balobi tala moto oyo asalaka ekobo Jésus akomai kaka na se alobi oyo asala nano lisumu te abeta ye libanga asise kokoma atali boye bango tu bapanzani Karine na mabe na boyi te nakoloba pe mabe na ye te mpo nga namona nakutana na ye te ndenge ka tomona na YouTube na ndenge bino bokomantaka omona Karine alobi eloko bino bopesi yango kombo moko boye bandi koloba tozoyekola makambo nyonso epa bino bato ba commentaire bato banini toyekola yango epa bino na YouTube Karine aza na mabe na ye toyebi est-ce qu'il faut biso nde to juger ye ou bien jugement ezala ya Nzambe so balongoli ye mais pourquoi balatisi moto oyo aye kaka kombo ya wana ya Gare Centrale bomoni siko place nga naloba mingi ke biso ba congolais
toza batmo toza initiative te na ote koloba ngo kutuna émission moko na sa en Afrique d'ici des semaines passées toza initiative te tolinga kaka toza na jalousie mo boye mal placé tozalaka na ba initiative penza te doso moni moninga ka mati muke ubie aza mbongo ya kindoki mbongo ya kisi to soki aza mwasi aza ndumba bokomo lukele ba mibali donc ndenge asalaka émission ne wana bomoni e Mati World to boy nga na lobia wa Karine aza mabete parce que nga peut-être mabe na ngata peut-être kuto eleki oya ye to ya yoyo muto ozotala wana olingi okoma wana olingi ofinga wana tamtu pe ya yo eleki ya ye mona nipo aye alekaka na YouTube omona bobandi kokoma mbala moko bobandi ofinga sanki oyo kana no lisolo muto azobeta tina suka Karine Mokonzi aza na mabe na ye na lobeli ete aza na mabe me biso ngana yo muto otalanga toza pe na mabe na biso. Est-ce que biso des photos jugées pour na moni ba commentaire ba finga azui te parce que émission wana ye muto aya nango kombo wana Gare Centrale ya émission na ye wana e ko matina impact wana ye muto aya nango première émission na biso totala ke ya osala ni ti e o koma muto so akomo lingango siko congolais na mitunaka elo ka moninga asala kaka yango wana ko linga ko sala ba proposer eloko moninga asalaka fifi si wana yebi ete na tiko mona ete na mona ka bango na ekran ka ndenge bo mona nga wana biso peto mona bango ka bongo na mona ka na ekran na si na tala émission na Kinshasa asalaka ba émission mo boye na tongo ya ba appel ba benga ka direct tout ça là l'air ba proposer eloko ka bongo fifi si wana yebi na nga yote le ba proposer eloko ka bongo moni penza yo moko po botala na ka yebi penza impact na moninga ndenge matisa émission na yo wana nga penza soki nga yo le ba proposer nga eloko abongo no loba te na ko améliorer oyanga ou bien te to longola ta kombo wana Gare Centrale po Gare Centrale wana muto sopi makasi parce que ye muto aya nango omoni initiative ya muto okino ko ibango no iba mutu na ete bato ebele bazo sepela azui mutu a créé ki eloko wana a créé pe mususu donc aza na mutu na ezo salati ezala ka azui soki bakata ki mutu bakati mutu te eloko kam sange pas congolais asepela na pasi ya moninga na compagnie eloko wana te donc jusque là na uti ko tala émission oyo na tala ki yango ba 12 heures awa je me demande biso penza tozala batu nini obike po yeba congolais kotaka na YouTube na façon na ye akomona les choses moi soki toza kaka na ba comportement wana eza pasi poto avancer ke bolinga kaka rechite ya moninga olinga kaka kolela moninga donc congolais alingaka lelela ka yende mais soko so bunda na ndenge no moko moi so na za na mabea aza mabe na lobeli eti mais la linga kene lo moko c'est une battante abundaka pona asala eloko ne mobo ya abundaka tout le temps alors les bapesi moninga émission wana eza initiative ya moninga pourquoi tozaka na initiative te créer eloko no moko bo esala pe impact bazuka ka oya moninga babambi yango nga osala te na osala te na mutu oya nga na ibio na osala te ya moninga na osala te parce que eza la caché na ye Gare Centrale eza caché na ye batu nyonso bayebele na ngo eloko pe fula ye makasi eza Gare Centrale na ye wana a créer plateau na ye ezalaka mouvementé na ye moko azala na invité azala na invité to mona plateau na ye don wana poso on dirait théâtre sikoyo bayaka kotelemisa nga wana na place ya moninga na ondi matin nga fema nga penza nga Rosette la fleur d'ambo mama sociale na bino na ondi mate mais omoni niveau ya congolais bazo fifi siwa sala okoka yonde ya biso ole bo pesa mutu conseil bozo encourager ye peut-être amekaki atala asala ngo lelo po atala ndenge nini boko réagir bokomo komisa ya azui yo zwa yango azui na ye tout ça azui nini parce que soki mutu aza na créativité na mutu na ye ako créer kaka bon mona ateke depuis bo banda ko kitsa ye a créer kaneka babilo mobo
En tout cas bolimbisanga nazolo bateke yo Karine asali mabe asali bi afinga bato nazolo bel kamba ofinga bato nazolo bel kamba musala oyo asalaka na RTGA ya émission ya bengaka Gare Centrale elonga na oloba Grand Rosette yango wana na lobi makambo ya mafinga na ete o bino boyebi biloko afinga nga na lobi makambo ofinga te pona za mama na kota makambo ofinga te nazolo bana ndenge ya musala ndenge lelo dimanche tomoni Fifi Siwa oyo pe azalaka na émission na ye pe kuna na Gare Centrale poni bokota akuna te bokendo tala Fifi Siwa azana émission esalemaka eleka pe mais oya Karine ezalaki na impact mususu bazwi sikoyo yango bapesi ye nalobi Fifi Siwa soki ngai yo na kozwa yango te ou bien na ko changer yango kombo no pi yango kombo na nga mobo namoni penza caché penza Gare Centrale pana se na kozwa yango te nga rosa na kozwa yango te toza na créativité te boende nini ko et puis tolinga kaka bato balela donc muto azala bien te bato balela kaka comment moi je me demande comment oyo peuple nini basepela na mabe ya baninga comment mabe ya moninga eko sepelisa bino pasi ya moninga eko sepelisa bino pourquoi azui nini bon lere ya azui siko yo ozui nini ya azui ok azui balongole siko yo ozui nini yo mto zo komante mto lingo bando finga nga wana ozui nini eza manque ya moralité toza na moralité te omoni na mboko nga na fani na Allemagne bon okyo banda bobandi discussion bo discuter makambo ya politique parce que moi j'aime beaucoup la politique oya biso ya Congo te so bo discuter makambo ya politique leko komi mama Angela Merkel wana bandika ko sane tongo finga omona mbala moko Allemand changer mbala moko face parce que ko finga ezo ridiculiser yo nanu muto zo finga ridiculiser pe muto azo finga mais biso sikoyo moralité zala te omona ka bato bandi ko finga azui longwe boko soki alongwe pourquoi pasi ya moninga okyo sala yo esengo en tout cas nga na mitu na keloko wana nga na mona ondire biso bakolisa biso bien nga mutu ata même ennemi na nga po heureusement pe nazala na ba ennemi te ata mutu na yebi ete na lobaka bongo po ba ennemi penza nga nazala bango te nazala kuna te ata penza mutu na solana ete mais soki na moni ba olakisa mabe na esala nga pasi mo boye c'est dérangeant nga automatiquement dérangeant nga to mona ka négativité ya bato to luka pe total la positive ya eloko positive onga na zuna eloko wana na ko longola Karine bapesi émission na ye Fifi Siwa oyo aza moninga na ye pe mwasi asala pe kuna na entreprise wana depuis kala aza pe na émission asala ka eza te ko asala émission te bazui bapesi ye na même cachet wana ya kombo ya émission ya moninga pona nga na moni yango eza na sens te elakisi ke toza na ba initiative te toza na créativité te toza ka bilanda kongole soki ofongoli mwa boutique non aolinga lobi pe ofongola pembeni na yo wana soki amoni ke ozotambola mwa jipi moko boye olinga asomba meme marque ya jipi wana to azolinga penza babotolo jipi wana bapesa ye ubi azolinga jipi wana soki esala accident ebukana ekufa bongo yo bando tambola makolo mona ye azui pona nini ba comportement ya bongo mwana mwasi wana aza na mabe na ye aza na mabe na ye Karine bapekisa yo pe plusieurs fois bapekisa yo makambo oloba bato kokotisa bato na ba biloko na yo ki professionnalisme ezo eloko mususu privé ezo eloko mususu kosangisa te tu mélanges tout ma belle tu mélanges tout bato bapesa au conseil plusieurs fois au moins siko koma na ba ennemi combien or ce sont des choses à éviter Napo bokyo loba ko lobela yo mabete ba komo lobela yo mutu so komo loba pourquoi pas au pese bango occasion wana o créer yo moko ba ennemi na vie il faut ko éviter ko créer ba ennemi et puis Fifi Siwa conseil nga no pesa yo yaya no pesa conseil moko ndeko na nga ya mwasi luka kombo mususu émission wana sana oza besoin ya musala parce que musala nde mutu alongoli balongoli mutu na musala oyebi ke mutu soki oza na musala te moyo vivre eza te parce que musala nde efuta bato awa na poto toyebi ke musala nde efuta mutu musala na nde efutela o ndako musala nde efo sala boye toyebi se to boya musala sala musala mais
longola ta kombo wana pa kombo wana eyebani na kombo ya mutu wana bande osala wana bayebi Karine Mokonzi nde mokolo émission wana longola na yo kombo wana kashe wana tia no kashe mosusu sala émission mais kashe wana ezo sopa makasi na kini nde na kama omona penza mutu ba chroniqueur na ba chroniqueuse ya Congo na penza mutu azoloba do bango eza salaire mutu efuta bango to mona penza mutu azoloba omoni nga omoni garantie ya ndako oyo kingani mutu atindelanga mbongo omoni kiti ya ndako oyo kingani mutu atindelanga mbongo omoni salo ya ndako mutu kingani atindelanga mbongo garantie kutu fin du mois mutu bwende afutelanga ndako nga sikoyo naoka asoni babiloko ya bongo il faut musala nde efutela yo esiko soki mutu balongoli ye musala nebi te ndenge ngana okosepela balongoli mutu musala mpo nayebi musala nde ekofutela ndako musala nde osele makambo nyonso musala nde ekopesa ye azwa eloko akolia lobi na ntongo mais omona bato baosepela balongoli mutu na musala mpo bomeseni komona bango balobaka mutu ngana mutu asombele nga kiti ya ndako oyo omoni garantie ya ndako na nga mutu boya ngana oka asoni na baplace na bango loba omoni musala na nga nasalaka émission moko boye esali 1 million de vie bafutanga boye Karine fi parti ya bato oyo babundaka mpona musala na bango ayebani mpona musala na ye eza teke mpona kobwaka mutu moko boye aloba pe ye moko musala na ye mutu efutelaka ye ndako na ye wana gare centrale na ye wana na RTG efutelaka ye ndako esalaka ye boye sikoyo balongoli mutu na musala wana sikoyo oyo na okomprendre te yo osepela mpona koma biso bakongoli tokoma kojijaka bato jugement na kanisa ezala ya nzambe eza mutu ojame sikoyo biso moko tozwa place ya nzambe tokoma oja azwi asali boye amoni siko lere amoni balongoli na RTG amoni après yo zwini na comprena nini communauté na ngate tambe comment mawa muto ko sepelisa bato comment mawa ya moninga ko sepelisa bino nazolo bango ngano kuto en général pourquoi mawa ya baninga pasi ya moninga ko sepelisa yo pourquoi na comprena place wana te yango moni biso eza pasi po Kongo ebonga parce que tolingaka baninga bazala na pasi moninga zaka na pasi soki mutu alingi avancer bokomo créer ba problème eza boy lera akanga place moko azui et puis ale bokomo luka mususu nani mususu alingi abimisa mutu alingi abimisa mutu ay babandi ne papa lera ko isusu azui ale boluki mususu ça c'est quel peuple o communauté nini bokamisa nga siko alongwe bo fifisi wa komi on après yo siko mutu ozo commenter mutu osepeli ozui nini parce que balongoli ye musala siko yo zwini en tout cas ngana kama elo ngana tire na mkambo wana ezali ba commentaire na bino na esengo na bino ekamwisinga ke balongoli mutu musala me bino bo sepela bo se souvenir congolais asambelaka batu bayaka na mwasi na zongeli eloko histoire wana batu bayaka na mwasi moko mwasi oyo aza mwasi ekobo alalaka na bayaya na baleki ya famille moko aza nini nzambe Jésus to salebo Jésus alobaka eloko moko te afuka mabande koma oyo asala lisumu te oyo asala ekobo te abakileli abeta ye libanga Jésus aki kotelema boye bango tout a disparaître tomona mabe ya Karine toboyi te bozomona yango biso nyonso toomona yango me tokanisa pe biso eloko ni biso mpe tosalaka ya mabe po toza malamu te biso nyonso ole bopesa moninga conseil banimero na esirikilaka wana soki osala émission bobenga ye bopesaka ye conseil ke kosepela na mabe na pasi na ye parce que même nzambe alingi bongo te parce que na bible komami omoni eloko oyo osali epesi moninga pasi automatiquement eza péché parce que epesi pe nzambe pasi bokoloba te ke po ye afingaka ba star na biso ya musique nde bino pe il faut balongole na musala do bino bokomi baze bokomi osala ba jugement na ye kolobelanga Karine te nga nayebi Karine te le bato balobaka ozolobela aza mutu no botalanga bien nga penza Karine oke ozala chef na nga soki nini na nga eloni ya eloni ya nini nango Karine opesa nga nini naza penza oka penza mama akoki ya mobimba naza na bato na futaka fin du mois na kendo fandela Karine apesa nga nini tozoloba moralité tolobelaka moralité yango na ye koyebisa bino amoralité botika kosepela na mabe ya moninga Karine okabela nga nini Karine kutu aza pembeni ya bato nga na tambola na bango te na Kinshasa obo na bwakaka na jipe no tambola na bango lokola staff azate mais nazoloba par rapport à makambo bino bolobaka eza malamu te comment vous se na pasi ya moninga comment moi je me demande ça c'est quel peuple hein c'est comme balongoli siko yozuni le balongoli yozuni total
émission kaka nga esali ngai eloko kaka mabe mpo na ndeko na ngai ya mwasi fifisiwa mpo atiki kashe wana mpo lere baproposaki aoke mpe koloba te na ndimi mpo eza mosala mpo ifo alia ifo avivre ifo amifutela ndako aza kutu parmi bafi oyo nga nalingaka na internet nalingaka ye na internet mingi parce que amonanaka mutu esalaka mais na comprendre te ndenge nini andimi batikela gare centrale wana mpo nga na ondima yango te fifisiwa na olima yango te eza lokola ozongeli ka émission ya moninga ok bye natiki bino tokutana prochainement na émission mosusu pardon botika mafinga bofinga trop pourquoi siko lero ofingi esali nini oli opesa idée na yo bandi kofinga boyebaka kofinga pourquoi hein Karina aza mutu lokola bino fifisiwa mpe aza mutu lokola bino tokopesa bango conseil baza bandeko na biso bye natiki bino pardon bye bon dimanche à tous nzambe azala na bino moko na moko bye